comme la tata et moi on appelle Monsanto. Tous les c'est botons de pain dans Zambé. Combattre, il y a permettre de tout dans mon colomoye. Il y a solo banana tata Simon Kimbangu. Dès que tu as qu'à Koloba. La dimanche, nous sommes de plus en plus différents. Dans quel sens? Nous toujours yengami balé kokanakate. Yengana yenga. Il y a une exception dans moi. Il y a une particularité dans moi. Kasi na tango yo kotungisama na biso ezali pamba te tokutana tosangana ndenge ezali momeso na biso ekomi pasi. Kasi epesami libanda na Nzambe te na mokolo ya boye tovandaka na ndako surtout na ntango ya pasi ya boye. Lelo etuma na biso ya solo ebandi esika wana. Lelo tozali koluka te bato balinga biso to bato bandima biso, kasi Nzambe atala biso na etaleli ya satisfaction, c'est-à-dire Nzambe atala biso aloba ta ndenge mokanda na elobi mibale to misato soki basangani nazali na bango azali na biso. Yango nde ezali etumba na biso ya mokolo na mokolo. C'est vrai toki matei matei ezwaka kaka nzela te soki tozali 20 30 40 non ata mitano motoba litei etikali litei ebotambuma na kati na biso. Batalisi biso ndenge nini Belge azali koempêche tata Simon Kimbangu mosala na ekende. Lelo peut-être les gens disent on exagère. Kasi soki totali na ntango na kala soki tata Simon Kimbangu na 1921 atalaka bato bakolobaka aza koexagere ndenge ngai no tobengami bakimbangiste te lelo. Papa Simon Kimbangu akangami ake na boloko apesi vi na ye mpo na ngai na yo tobengama kimbangiste lelo. Bato nyonso bamoni ndenge akangamaki kasi bayiba tikalaki babondelaka kaka. Kozela ezalaki ntango molai baza na clandestinité de 1921 ti na 1959. Soki totali combien d'années eleki oyo babomanaka kaka mpona kobondela oyo eza na bango interdit basangana mais bazalaka toujours wana nde esika tolobi moto abandi kotia eliki epai ya Nzambe. Lelo biso nayo tozali kotraverse bamoma moko extrêmement difficile. Pamba te Satan ayebi eloko nini ezali koleka na se ya ntango. Biso na yo toza dicté, guidé par le corps. Des fois, et comme une vision difficile, tout dans la lecture moko exact et les camions se collèguent. En bataille, qui bon monter biso et suis déçu. Mais lokola Satan tozali kobundisa bana na Nzambe soko tozali bana mayele makanisi na biso ezonga epai na Nzambe etumba na biso tozongisa yango epai na Nzambe pamba te kuna nde elonga na biso ekouta bana tata Simon Kimbangu
motuna kaka nazali kotuna confiance na Nzambe est-ce que ezali lelo nabangi nakende kobondela tozala mibale misato ndenge tozali lelo tobondela tasi moki mbango parce que nabangi nabela me motuna mondo azali komituna te ntango nabimaka nakei kosomba eloko ndenge awa bapermettre bato bakenda mosala kasi banaye bakende mosala bato bazali kotravaille na secteur agroalimentaire nani alobaki na secteur agroalimentaire maladi ezalaka te contamination ezalaka te to na bahôpitaux place bana na biso bazali kotravaille nabangi koya kozwa makasi na Nzambe mpe epai na Nzambe kasi nakei kotravaille kasi pasi ya likambo ezali nini mokolo nazwi soki na nzela ya mosala likama ekomeli ngai pasi kaka pamba te nakozonga epai na Nzambe na ntango wana me nakende su kobondela te nakozonga naye koloba papa leta alobaki tovanda ezali faute na ngai te ngai nakende kaka mosala tobanga Nzambe manque ya confiance wana ndenge mamire alobi kolo ete Kristo na bayekoli na ye bazali na bwato mbonge beti kolo Yesu Kristo azali kolala bango babangi babosani ete moto atambusi bango ezali Nzambe confiance nalobaka souvent leka moko tala bolingo ya kolo Yesu atamboli likolo na mai bayekoli bamoni likambo monene kasi ntango bakamwa ye alobi na Pierre yaka à cet instant là Pierre asalaki confiance atamboli mpe likolo ya mai lokola mais à la seconde oyo kibomoto na ye ezongi eza mai bongo soki na zindi à partir de ce moment là c'est comme si moi rupture moke esalemi na relation abandi mpe kodinda parce que arrêtaki communication rupture à confiance Nzambe azali kotala biso likanisi moko ya mabe moto akoki kozwa ebrise confiance ya moto na Nzambe likamuke ya mabe moto akoki koloba ebrise relation ya moto na Nzambe et pourtant nasalelaka ye mingi ndenge nini lelo apesi ngai mokoko te Nzambe asepeli te parce que yo na ngai tolobi une parole de trop to tosali geste moko epesi lokumu na bonzambe na ye te c'est là où commencent nos difficultés bana tasi moki mbango lelo emonanaka ete na ntango na pasi nde moto asambela koleka kasi biso alobi na biso na pasi to na esengo tokumisaka ye kaka lelo tozali na pasi abi totala nzoto na biso te kasi tokumisa ye tomibosana tokumisa ye kaka ya solo ezali exercice moko ya pasi pamba te ezali na motu mwa pasi ya mibosana oprofit ya Nzambe oprofit ya motu te ntango tolobaka tomibosana ce n'est pas que tomibosana mpona lingomba non tomibosana mpona papa Simon non abi tomibosana mpona Nzambe kasi komitika na maboko na ye avant ozala capable soki lien wana ya confiance eza établi te ekozala nao difficile
Moi, je vais ici, jusqu'ici, je m'arrête. Kona te, je ne peux pas le faire. Ngai na yo, tomeka okanisa. Totini mutute. Ah non, biso albina biso et to respecter le côté tout ça. Ngai, là je parle de moi. Ngana lobie, na kolekisa yenga te. Na kolekisa yenga te pona nini parce que na bité. Sata la lingazo biso na alingazo biso na jeune na ye. L'état ko reprocher biso nini. To bonde la kananda ko nzambe to dai suko kenanda ko nzambe to kabwani to na banda. Satan na jeune na pambate. Qu'est-ce qui va se passer? Lelo allez, tomeka ko kanisa. Soki lelo ndenge ba kaboli biso confirmer que tina na août. Donc tina août au sambela te. Oya zali ko zela, tina août au sambela kate. Kasi akokendeke musala. Soki secteur ne va permettre, il sera obligé de partir. Donc ça veut dire on sala 4 mois, 5 mois au sambela kazote. Pendant la période où on sambela kate, nde Satan a ko kotsa le kamoko moko na bomo inayo. Soko zali la sika ya Satana yeba ke zali moko ya bonzambe longwe. C'est une suite logique. Bana tasimo kimbango. 2020 il a une boule passé. Kasdeng dans le 5 janvier. Soki nzambe alakisi loko. Ezali kana tina mibale. Petango nzambe alakisaki loko, ce n'est pas que moto yo nzambe alobeli yem tada plus important ou yem tada li sainteté. Nzambe asali kaka choix aloba na moto wana likambo. Kasi kobongola likambo ekomi likambo ya biso nyonso. Pona kobongola likambo wana ekomi likambo ya biso nyonso. Nalobaki etumba na biso ezali te komona, etumba na biso ezali kobongola kolele pai na nzambe oyo ezali mabe ekoma te. Soki te tokozala ba spectateur toko vivre yango ekoleka, mosusu ekoya to vivre yango eleki, mosusu ekoya to vivre eleki, tokolelaka lelo tokomi wapi? Bato basambelaka te bazali kolela, o basambelaka bazali kolela. Nalobi te ke ngai na na raison. Non, kasi nalobi nzambe avertisaki biso. Siko tolingi nini pona lobi. Tokende kaka boy. Tolingi tolela mbala boni. Lelo tozali na tango kotala na te nani azali mutu malamu, nani azali mutu mabe. Liwa eye, liwa ezali. Oyo lelo tozali koloba liwa. Oyo ezo na mokili mo mandenge ezali kotambola. C'est rien. Pamba te liwa ezali mibale. Liwa ezali koboma nzoto, liwa ekoboma molimo ezali. Nzoto ekufi, molimo ekufi. Moto atelengani. Bana pasi mokimbangu. Na tango na pasi bato bazalaka liboke mpona babunda etumba. Ce n'est pas na tango na pasi bato banyolakisa na misapi te. Soki likambo ezali kotambola te ye, soki likambo ezali kotambola te ye kuna oyo te bapekisi biso tobondelo te. Toyoka mongongo moko. Pamba te
kolala kulamuka tozeka ne banembula toza na mois de mars kolala kulamuka ya solo tozali kokende makambo ebele ndenge nalobaka on dirait moto sikoyo apase na étape oyo nalobaka na janvier moto abandi komesana tolamuka ko moto abandi komesana ani omesana mwamba pasi asi amesani na makambo ya pasi oyo ezali koleka mokolo na mokolo na bomoi na ye il constate Dieu nous a parlé lelo toza ko agir te tozo constater mais lelo yo zo constater lobi moto muso constater pona yo parce que la machine va t'écraser. Ce n'est qu'une question de temps. Bana tasimo kimbango. Tozali kosala concurrence ya nani aleki malamu te to nani aleki mabe te. Kasi tozali koteya na po ete tobima na libulu ya pasi oyo tozali kokota. Soki ezalaki biso moto bandaki mosala oyo nde bolingo kozala bapaya me lokola avant tozala lelo mosala oyo esalemaki tata Simon Kimbangu asi anyokwamaki mama Mula anyokwami malgré azalaki mwasi bapapa banyokwami mpona likambo oyo bana tata Simon Kimbangu totelema tobunda etumbu de toutes les façons na likambo na Nzambe bayeba makasi ya moto kaka selon ndenge moto azali koévoluer selon obstacle ezali kokoma na vie na ye yo bakoidentifie babi ntango ozwaka likambo otyolaka Nzambe yo kuna ye ntango azwaka likambo amitikaka epai na Nzambe oyo wana alelaka epai na Nzambe asala ye nyonso wana nde ifo tozala biso tosala ya biso Nzambe akokisa ye sinon mokolo na mokolo likambo ezali koya ndenge nalobi biso nyonso tobangeli milimo na biso ekufa pamba te soki nasi na mekufeli na molimo nafungoli porte po ete nzoto ekufa. Ce n'est qu'une question de temps tosala keba Nzambe azali bomoi Nzambe azali bomoi pasi na likambo na Nzambe bateyaka biso ya balobi pasi na likambo na Nzambe moto azwi aponi rôle ya kozala juge lelo toza kose juge te tozali kobendana tosimbana makasi pamba te soki tosimbani makasi ata montagne tozali komona kuna tokomata yango sans problème oyo bakozala faible bato na makasi bakoma bango tokobendana tokokoma kuna biso nyonso kasi en ordre dispersé oyo azali faible parce que akokomata montagne te akotikala na se oyo akanisaki azali fort lero akokoma na kati ye akokaka nzala te ye mpe akotelema et ainsi de suite. Moto oyo amataka komi na katikati nzoto elemi pamba te azali na nzala moto azalaki aza na biloko ya kolia ye nde aza faible aza na se sikoyo okosala nini okozonga na se okozela ya mata mpona bokontinue te tosimbana tomata ngomba ndenge nzembo na biso ezali tozali kobuta ngoma ya pasi tozali kobuta ngoma ya pasi tata mfumu alongo asimba biso tokokoma elikia na biso evanda kaka wana tokokoma ndenge tokokomela Nzambe moto atia mécanisme en place mais biso tokokoma pamba te tolandi ye na solo tozali bato na somo kasi
tolandi ye na solo na mitema na biso ye kaka nde asalisa biso mpo ete nzela yango ezala molai mingi te kasi mpo na nzambe ayoka biso fo tolela tosenga lisusu mpo ete atalisa biso ete c'est vrai kolela na bino eyokani epai na ngai. Donc bandeko na ngai na mokolo moye ndenge tolobi yenga lelo esengo na biso ezali tokutani lisusu tozali conscient lobi lisusu lundi mibeko asike ye pamba te ezali kokende obe ndenge wana. Lelo susi nange ezali moko nazolinga nazali kobunda ngai moko donc wana nazopesa bino kolela na ngai lelo naza kobunda ngai moko na ntina nini nazali koluka na sentir ke tosimbani tolobi banda lelo to inverse flèche ole maladi ebanda okende boye ebanda kozonga kolela na ngai eza wana kasi etumbu ekozala ngai te etumbu ifo ezala ya biso mpona kaka kotalisa tata Simon Kimbamba azali nani etumbu ifo ezala ya biso lelo naza kovivre eloko moko simple nous ne sommes pas compris soki na kati na biso bacholi bazali etumbu oyo tokolonga yango te pamba te nalobaki na bino bandimi nyonso nous formons une équipe moto atie biso place na place mpona kosala tata Simon Kimbamba lelo soki tosimbani ya solo tokoinverse flèche wana ezali komata wana nde esika lelo kolela biso ezali tobalola yango ebanda kokita kasi ngai te nanga nani na promesse pe te kasi nakosimbana mwana moke mokolo tosimbani totali na sansi ya nzambe toleli totika kokanisa ete biso bato ya liboso tokutani likambo mpasi boye bato basalelaka nzambe liboso na biso bakutanaka na makambo ndenge na ndenge balelaka epai na nzambe lelo totika distraction ko omoni David ntango ayaki combattre Goliath c'était l'idiot de tous azalaki mwana mayele azalaki jeune il n'était pas costaud nzete oyo abatelaka bibwele il représentait quoi devant ces gaillards oyo azobangisa basoda baza na protection baza na cuirasse baza aobangisa bango parce que ebeka koécraser bango il représentait quoi kasi la seule force oyo azalaki nango c'était la confiance en Dieu. Galoba quand même c'est un peu de la folie à Bonzambe yango nemte l'attaquer parce que tout le monde savait qu'il allait se faire massacrer tout le monde balobia dans Montaliboma kasi alongi Goliath parce que y a dalaki na nzambe lelo ngai na yo tokolonga eloko moko te so tozali na nzambe te pasi na likambo nzambe alobi bozala lisanga bosimbana boya kotala ngai na kopesa bino eyano alobi te ezala molai ezala mokuse ezala na protection te lelo nzambe alobi na ngai na yo te tozala bamédecin mpona totrouver solution te nzambe alobi bosenga na solo bozala esika moko bosenga
Faites-moi confiance, je vais renverser la vapeur. Voilà, et le bédéné se passe. Dans la tassimo qui m'a ok, ne to kanisa. Nengi na lobby. Bitumbe silite. Pamba te. Poso to kobanda. Na ebite soko dimanche. Et au koma nengi nini. Pamba te ba mesure de ka ko vaccine. Et au koma mutako bi marsuna ndako na ete. Donc ngai pe na koko ya mamu ndako na ngati likambo go sala mate. Siko ngai na otolobini. Totikela kaka satana ti. Ayok sanzambe na biso soni. Malgré tozali koyoka pasi tobandi komesana to ya solo tokotia mabolongo na se tokomitika po ete nzambe asala mpona biso tika ete nzambe tata nkolo yesu kristo li mosantu apesa biso makasi na mokolo moye po ete bapermettre na mawa na bango tolemba netumbu ete tosangana lisusu na kombo na tata mwana mpe li mosantu amen.